moi na yo na yebisaki ke kala na yebisaki yote na baki asoko yaki oluka moyen opesa yeba conseil et puis moi na biloko za ko sala o za ko sala eko sukele mabe bon yo kana no papa eko sukela ye mabe kana no ko ba ko ba ne zana tila te shoba yo ngai papa shoba yo ka moi na za tranquillité ngana zana problème te yo zana problème moi na ngai te ngapela zana problème moi na yote mona na ngai nzamba sungie na mosala ko sala ebisinga vérité moi asaka misala na poto kuna na poto zali moi saka mombara saka mona na ngai sari moi ne koki alobi ya ko pema ko tungisa ite o tika noni comment moi ne changeate azonga no ariti mwana nga zonga no ariti ndezali waza usala tia bona zana chemise mi bare ya kukamata nani chemise mi bare ya kukamata yoka na yani wewe ko nunga de to me ma film la été maxi mi kizanza mautombola yo to sura ba ba ibelawa to gena flat mais to gena flat nous devons prendre la flat moi on aura les bosses ba senga kata site ba bonne manière to ko ba ta on essaie bino di mela to kende je peux t'inviter quelque part ça fait du bien oh di maxi on le bien en français tendresse c'est style chérie ko ko mona ngolelo na flat mela to kende mela to ko mona tendresse yo tendresse amunene moi ça va pardon chérie non postani pardon moi ça va ngani mubala bikeko to mbala nzete libisangai libe to ke dai tuka moto tika to ke ko mena na flat pardon non to ke vraiment donc les amis qui tout na pile bon on a tout na changé li bon ma piège pour li bon monter li bon monter maxi vraiment pas tempo non yo do ngate poke na poto bali ngana fana na toujours célibataire Comment poser na poser pena idao bala ngate siko no mo sa non balo siko na so boma libala na fa ici Filme bandio la kala filme bandio la kala filme bandio la kala mo bagate tosito washa Bakobenga chéri bondowe Nasala kingo makwela pena divorce Nakoluka ngoze nome akolinga ngai ngo mama Mobali na balaki bandeko aboya kinga Komasala ngai komanda elongi Kula sanza pe mikolo na matamba Nakola taka digida na tendela mibalio Obalula kanga Ye mobali bakobenga papa bondo Akuzola zola tima kolinga ete Akopesa e palanga po alinga ye Akosala ngolo baso na sunki bapangi Akola tango sadisa po genero mawana ye Bye mwasi apaka ya chéri bondowe Nakote katanga wisi na zando bapangi Nakoma zik awa mettre le bouche à bombe là de sécurité yo nous comprendre tes frères benga pour yebe pe na souté awa zo mona awa ba petite o ba den fille à plaisir donc bangole ba uti Montréal ba ya kufanda awa na Gloria petite à l'opele en tout cas na comprendre bana famille bana famille ba ya olala awa oui na comprendre yanga banga mbila te vient nga to bilika ba na ne sala siré ça wa banga katabinda nga kolokana nzole na en tout cas est-ce que la vie c'est ma sama ba toujours dans on dit ma tête nous sommes ba clavier ça ba mo so ba ye ba tera mutu banda ba mo so ba koko ya Paris. Oui, que ça dans ta numéro on a pas ngala pa nda utengana pa Zambe, je te jure comment. Donc faut donc na bien ba kuma ça. Mon a sele lo mo ne ba limiter ba ba ye ba mengana na reverser on encore.
Na benga na Eric Monangele, Eric Monangele, so ko muye Kinshasa benga. Eh. Maître Biche. Olo to fanda wa. Mais ça flatte. Ah. Bon santé. Pardon chérie. Il y a un lien tondre la mungo. Waouh. Est-ce que vous avez vu que là, il vient Rodrigue. Patron, il y a exotique Rodrigue. Pas fait Rodrigue dans Saint-Denis. Il y a ce que ça, il y a ça là dans maison, il y a ça là. So à te ka kuanga en gros, ba kuanga en gros. Wana wapi? Na Saint-Denis ko na Paris. Ah oui. Parce que ndeko na papa gabo ko La Dieu te pardon. Le son nous ça do na matango au fait. Au Kibengi ka fait Rodrigue. Il y a na besoin ba kuanga yi. Dans ça la moi domicile. À domicile? À domicile hein, ils ont idée. Poto kaka. Pourquoi? Faut déjà dans makolo. Na zani makolo nga bien te bandaka. Quoi? Makolo nga bien te bandaka. Non, na bi makolo yesu pembe. Ko mi na tantino nani. Malilité. Makolo ko mi pembe, ko la nani les tisserts de mon fille à catalogue. Tu connais ça yo. Ya mo bano na bi, mo bano na linga na nini. Mo bano bosa na poto linga na nini. Kaya. Na muneno na pembe to na nini. To na mbongo. Tu na question makasi. Non, parce que comme quelqu'un mobile nanga. La bala. Encore peut-être ça mobile dans. Mais quoi? Pour mettre le soir moi sinoté. Il faut que tu basse na sima. Ah bon? Est-ce que tu es fidèle? Nani? Yo. Est-ce que tu kana moi si? Na okuto ndem so so bon c'est terrain. Terrain no bon. Terrain no bon. So moi banda temps souvent de oser la kanga. Ah, Maxi. Na ebinga bien, il a caractère na ngati. Ngana kamusa batu, ba zero ya Montréal wana. Eden. Na Gloria. Mais oui, Gloria Lopele, ba yebi kino nazana makambo wana te, kamusa bango. Kamusa bango. Yo. Mais obi kile to la wa. Pesa na confiance. Oui, obi kinga ndena samboyi. Ba master belé, ba comme na ba mbongo na bango. Lokola Hervé Mbamba. Il y a patron, il y a boutique. Miradi. Canada. Donc au Canada. Donc il y a un salon de coiffure dans la boutique Miradi. Il y a une coiffure chinoise. Il y a un chinois. Et puis il y a un flat. Il y a un nene. Oui, ben la pote vraiment côté de se féliciter drôlement cassé. Donc il faut aussi bikini. Tout on a besoin de ça. Tu as une mettre gauche à salia. Na commune na kata njila. Na mabele na ye. Asali flat na ye. Ne Hervé Mbamba asali na mabele na bango na sina Petro Congo. Hein? So uti bana Montréal so baye bakiti mamokuna. Bana bana est vrai. So bana ya koto ba leki bango pa 27 000 vrai pas mettre gauche baye mbala mo awo. Yesko sala nini vraiment juste. Na osala kuluka moni bandi konanga balinga nga ba parisien basali ba jikin tout. Basali sali be pesinga bien. Ngabe na osala na jikin tout. Oya. Ozolala to olala lelo. Non, parce que il y a ce qu'on y a, on a ce on a le folan. Quand il y a benga nga no so ndao. Moi je l'ai dit ngwana. Donc on peut sa valeur ni mbano wana. OK, il y a ko ta mono sima. Nanga. Eza question mon ami to zo yiba, eza solo ko na hotel. Maxi, nanga. Maxi. Yoka. Et tout nanga ni jani. Oyo écouter la camarade no na Paris, ton na zo ya boy. Pour na zo ki vol na news. Na Paris. Oyebi susute nani comment on dit boza na côté moko kwa Théo Chipanda TH. Akoma munene. Tu as comment na poto? Oh, azana Paris. Ah bon ba blague. Théo Chipanda na poto. A changer comme TH les seuls qui me restent. Munene. Kama. Mama nanga. Kayo ndo tika la chérie. Non, non, c'est ya. Et avant qu'on aille boire, je vais t'appeler comme beauté. Nani? Maman Fabrice. Ange Massamba. Ah, c'est ma chambre, Massamba. Ange Massamba. Ah. Tu l'as pas fait. Té, tu connais juste dans la zone. Ah. Tu vois déjà ça là déjà na nanga mona. Obino comment non collier les kaki. Kasi ya kilo té. Ah, bino comment ça se fait makamo. Kilo za ya osomba na poto. Ah bon? Ya ofelete. Ah tozo na soka na bambisa okakabani mais kuna boya na boya bilo. Et ils a kilo c'est belé, ils a cher. Ouais, beaucoup ça a raison hein. Jani, ngasko dans la là. Non, tu là bati boni bon. Tu changer té. Tu là. Et on y on vous kanga. Petit, no kotia. Maxi, on s'allie Maxi. Mutuna bilia na nga moko ko mira ngam bakasi ya. Kumika. Maxi na susio mini.
Ochange te makamnaka lozala la okaka. Ngai nasalaka te bo nazali na ngai ndumba Komo bakobenga ngai yo sheri pondowe Ngai baka pondowe nakodendela mibali Sigida nakolata na loketo sikle bandeko Ngai nasalaki makwela pena divorceo Komo koma pesi ngai yo sheri Partout comme tu as ma bengai conseil na bela ko sa ba. Moindo. Awa na ko ba no malembe. Tala mwana. Mama mutataka bana ya basi. Na ba no na ndimi oyo papa shabara baki na ngai. Baba ko bengi so garde no ezali ya solo. Mwana mobimba yo ye. Na sel mabete na kamata na corona sa yo chambre. Ngai bo mwana ngako ko lala na ba flat ya ko lala ndako. Akomi ko zona mi bali ko kota likolo ya ndako ngai. Loko so pese conseil te yo moto kokufa. Na ko bomo na ko beta. Na ko bomande yo. Moto musute na ko. Omoni ato sa na discussion te koba. Atanga mukunde na zela na komiko ka soni. Mama nini yo bokolo ka bana na yo ezo kalifuti te. Ya solo mana yakine sengo mingi na ebike mona kende ki mona bala ki mona ke kosala libota. Comportement ya Maxi oyo ngamona za ko mituna. Nebi famille na ndenge ezaka na ko mituna ngambo na ko mikobanga. Maxi alalinda kute alali wapi siko yoko za ofanyika ka ukiko ngaije kwani nikunuki kuna nini za mwana mke koba kwani kuna tsanga society boy nani wabengi wapi Tuza papa. Alba ngate mwana. Tuza papa na mama, za paso papa. Alba ngate. Ya. Wana zengelo ifse. Gibo ifse bangu. Papa. Boni yokuna. Boni ba mindele. Mami biso to salma mu papa kura mu ete kura na mai ko kende papa nako no soki ye obengi ye ko le kate papa ko mona mabete ezali kura na ndako ezali te to sali soki mposo misala a kura ezali te esna na mu ete yango oui loko obengi na numero aleki ndeko azali ka sika sikoni bana tata mwasi na iba uti na monga fula bayaki awana moninga mususu ba uti awute poto ale njikali ayaki bakei na ye bakutana ye te ezama bete papa no na nabila yo kurande mo katela kida awona kisasa kurande na te kote na biso na ngambo na biso kurande ya papa Sa telephone. Merci papa nazali na yo ndo ndo tata na ngo zali mama na ngai bilo kumsukula ndaka bilobela batote papa mwasi na yo azali mwasi na yo ngai mama na bino na bala ye boyokani ya bato yo okay go kundena bima merci ya shikambo ezali te papa na ngai soko ye nako passer yo mbala moko abenga yo boyokanaka bozali bana boyokanaka kulanda songi bato te oboyo ndanda ya oyo likambo na yo moko okay merci Papa yokudira yango mama yango ngana sala ndenge nini yango Maxi kuma nini ekosalela ki Papa ka vérité bosiga ya ka vérité mama ko Maxi solo ndenge nini nzambe na ngana ko suka ngapi Maxi ayata kidiko ngana kidiko luka wa mama kalunga makambo ya famille na yote te biloko muso ekotaka pe bondoki boye toyebi etadami na yote okoko bima na libala makamesolo bia ayoki ko jatema ki abima na yesu ko ndengo so kosa kaza musika bilobela boni be ko ba zwa wa bana sanga papa limbi nani yako kosa Komo na sanga kono batika ya wewe ndio kama ndio musala ale kenesi ko kokani kutakamata kinga
basengi bazomona teke nga mikolo nazonyata pena apetisa kotoba batexi pena chefemba ozokartaraga babima mobuta musiki zikaka mauvais jet za relax kaka ngamba na ngai lelo ve 2 minutes privé nene grand frère propre en forme en forme 2 minutes mais côté où meli un peu mais côté qui est un peu fatigué mais on de passer en ça la passer en kala baby on peut-être à 8e anniversaire monsieur Zate monsieur ve fona beta non parce que pour autant mon abouti version la personne est yo autant mon te ka mais non non c'est bon doit assez ça bloque belot on va faire fouiller na no tellement moi plan za moi trop mais 2 minutes moi qui va petit mon na mingi oui na quartier oyo non c'est mon plan ba plan d'arrêter na quartier oyo tu sais de bona bino to c'est me serving na bino et na comme serre noir ça 2 minutes magazine na bino moi ça là ah non c'est pas ça. Ce n'est pas ça 2 minutes. Hein? Mais le quoi ça complètement pour vous afficher one. Hein? Qu'on n'a même pas. Tu veux que c'est comme des enfants na poto. N'est-ce pas ça? Ouais. Ah, mais la kina va ça qui bouayo. Hein? Le c'est nga passé nini? Journal les gars awa. Na nduliste mo avec ta goulou collé. Hein? Ba tu ba tellement linga ada wa suki. Voilà. Ba tu c'est va 2 minutes, ça va 2 minutes. Ah, et ça n'a pas Nabia vraiment. Pour ça sa famille. Pour ça sa famille. Bien sûr, yo mona ba comme na mosna mbali. De mes propres yeux nga moko na mondi bango penza. Apa ko tu wana ko tu maka ebele su kutu. Mais so yebi fe fongo la petit na yo te, vena petit na yo. Fongo la ngate ya. Fongo la ngata nga mona mobali ya famille. So comprendre ve. Na fongo la ngo. Il y a un problème donc. Na revendre ça na famille bango tout bafandi ministre azoloba. Na fongo li yango mais cause la brutalité. Hein? La brutalité comment? Que na brutalité c'est la calme. Donc c'est que comme bouayo ya kisasa. Akuma moto ba kuiti même ba 3h 4h. T'as 15 ans insécurité makasi. Ko ya air wana ba ko c'est les fautes. Hein, on habite en tout cas funa ko so 2 minutes, 2 minutes. Biloko boy vraiment. Abena serene matoi. Ji musuba kozanga e pamba. Oh babare na nzela bolale bilale boyo ça va 2 minutes akufa nini. Kuiti mbale bele. C'est pas ça. Mais pour moi merci d'information. Hein? Mais c'est bon, vous la calme hein. Vous avez dit 27 que qui boyer ça le passe. Ça m'a maçonné TV. Est-ce que vous avez yo rose c'est on calme. On n'a pas dit ça mututu na parler na expliquer bango. Soni ya moi si, et fils sa famille mba. Et fils sa famille maçon na moi ça à ça là. Au monde. B. Hein? Non le coup ça va. C'est bon. Carazo vraiment ça yo posa ndona moi c'est tout ça mais on est comme moni makambo yo pesa nga moi pas c'est quoi fana yebisa yo moni moi si batindila lokola koli na lingaki makambo te ba parents de batindila ngai moi swana moi ça yaki akutu salité hein okutu kukondi mate hein ce qui est ça peke belé nga bien on a poto fuko kata fuko raser ba produit tu vois na l'accès ningi balataka na l'accès ningi ba vivre na poto na l'accès comment mundela lingi bo vivre na kata Paris petit azu mukanda hein et puis mbongo akena ngona kisa ya ngai na mbongo pasio ya kayunga na moni vraiment na bi vraiment kene ça au kamatabe biloko nanga opesa ba parents nanga ça les plaisir quoi na ça les plaisir est-ce que wana na sali mabe et maman Carazo ata yo moko yo za trafiquer hein est-ce que odi bobele est-ce que na sali mabe osali mabe te eh maman osali loko yo mobali so lingi mwasi ako osala partie ya mwasi na l'aise alors de mwasi ne heureuse voilà et puis biso za bato kayo misu ne kaka na mbongo. Mais tant bien, moi le cabinet ça là, il faut quand même massage, bani, bah on va bien monter, kakambon. Mobali azape na besoin à base de soins na ye. Mobali azali mobali na moi na yo ya liboso, il faut que soit soin na ye. Auta musala ye bo makona kata mai ya mungwa, mai ya citron, ça le massage. Et ça le moi bien. Yo ça là kango. Ça là ngote. Funa sala ngo.
Comme ça, la mouki na tonga qui moussa et tout bien. Tant qu'on a ce à Monica fin du mois. Comme mouta quoi pour payer ses fiches de paye. Esayo. Voilà. On s'encourage. Yango na yo tuna soki boule za ndenge nini parce que yazo sala buzoba na kini banda kendeki buzoba. Buzoba ça veut dire quoi? Sois clair mon frère. Donc azo sala ba donc n'importe quoi. C'est pas digne. Ah ouais. Par contre, la personnalité n'est attend que moi si voilà, moi c'est Alibala. Ouais, je comprends. Donc quand même faut respecter ngai. Ah, ça tu as raison. Sambusi ngai. Hein? Sambusi ngai na ba parents na ngai. Oh là là. Donc à bafouer vraiment donc tout comment dirais-je donc n'a pas une réputation na donc et que à la volée. Mais oyoki koyoka ou moni yango na le moni yango te quand même. Parce que le fait que ozoyoka ka batu bazoloba ozomitia na kati ya ba état ya boye ko jouer li kwa santé na yo. Oyebi quand même liloba ya Nzambe. Oyebi liloba ya Nzambe donc ça va problème à beaucoup tant nango il faut ko sambela il faut que ça passion ozwanzela okenda ta na kin voilà okita kuna sur place yo moko ta nango na misu na yo parce que ko la teke bilobela batu ningi batu azoloba tanso baza contre couple na yo sincèrement olingi mwasi na yo. Donc ce que okiti na kinta mosusu okoma kuna makambo eza ndenge wana te bokoko bongisa bana pe baza na kati oleki omitia na ba état ndenge wana. C'est ça mais maman omoni lo sana ba parents na ngana bandeko na nga ba koko sangati et puis ba massa musu entourage ba koko sangati donc petit à ça n'importe quoi. Les parents ne balingaka vraiment. Oui pourquoi pas bango baba ila ngai. Ah d'accord. Bango batindela inga petit wana. Pas que ko bisa bango soni abo. Petit wana bana bengesera no rythme mais ayena poto na yebisi yo. Naïbité, éducation, je sais pas. Naïbité, donc, on a comprendre ce qu'ils ont coloqué. N'est-ce pas, on a fait un kitakini. Faut quitter. Faut la surprise. On a na prière, on a prière, on a sambe la nzambo yo, ayo kakabato. Pourquoi tu as veillé lobby? Oui. Na kati ya veiller, na kati ya prier parce que tu veilles chaque vendredi dans l'église. Na fait ça sujet dans l'église. Tu prier pour nango parce que Bible zo lo banzambe moka lobi. Invoque moi je te répondrai. Amen. Je te montrerai des choses cachées. Ah. Donc ba makambo. Tu veux y Bible boy. Ah frère. Karazo, obi eloko na lobi ya Bible. Ce biso Bible était mais ma to quoi. Ngai même na expliquer ki makambo na pas didi kinwani. Kolo diamant. O diamant pene yebi ye. Na expliquer ki yango. Ve didi yebi singabi. Graya passant-toi. Zotana yo. Deka kolobi wana. Zuitana nga ya trop. Yango mona so kitakini. Pona ça les surprise quoi. Parce que mon ngai oza grand frère moko na respectera yo mingi. Hein et puis ba mi belle lokola bino yo vraiment parmi les hommes. Ce que moi na yebité mais quelque part ça yebi ndenge ni basi mususu balinga ka bazana yo akosa makambo azo salate. Mais dommage. Ce que ça na eloko yeba valeur en tango perdre en haut. Mais ce que okomi kolela, okomi koluka siko yo mais kozala trop tard pona ye mawa trop. Omoni moi sina soka yeba ki loba ya Nzambe kwa se comporter boité hein. Na mema pas prophète konde na liloba ya Nzambe mwana zolo bawana. Fala ke na nenga kiki sasa kuna akwa pas prophète. Akomi na été. Mais na sala siko ndenge ni. Azali fille moko kutenga na mukanda na nga. Ana poto. Ngana sala tout abwaka ingunda. Nenga zana mukanda ya ngunda, jamais akokita na mona kini. Akitiki na braza. Vous comprenez? Mais en plus mais tango yena kinwa na kinwa fala azo mukanda bomu sa para na ye. Abomu su mukanda titi suka azo yango susu akomotamuna na ngona babar bani. Donc mutu na ye na ibite mwana na loni azo loka. Mais Nzambe azo solution na ye. Ngaite ngaloba ki ngam na sala ke mabe. Et qu'on le va boiter frère. Non. Faut le parce que na dépenser, j'ai beaucoup dépensé. Qu'on le va boiter. Oui pour le benga sa mutu na mboko il faut ça na mtea malamu. Hein? Pour so kamisi ba kanda ya 4 heures ko lia mutu. Nazo comprendre vraiment. Talaka tolela ka to olamuki olali tamsusu 21 4 heures olamuki. Na mabibi rozo kando ka me. Nzamba zo mona pasu wana mukanga marga kangisa no. Ozo kangisa sangisa osangisi otidi mutu waya mikili. Ngosuko mutu ngosuko ye mikili asupe mukanda na simana yo asali manga mutu na simana yo mais sikoyo akomine kwangolo zonso. Ozo mona tekezo lekela ngai. Eza passe nazo comprendre ngai mais papa ngai biso makambo moko moni nyoso to sala. Na oya sali yo na oyo sali ka Nzambe mutu ayebi. Bible zo levela biso tout se paye ici bas. Yo kansi ozana besoin vraiment lokai na nyoso uchi ko lobelanga ato loki était mais pour finir akofuta kaka draya beta mutuna nini na lobby hein au monde ngeza wana est-ce que luka ki oyeba
vraiment nouveau ya base ya éducation ya mwana mwasi wana parce que c'est ça le problème bino bokitaka na kini boyo moni mwasi aza kitoko apparence trompe osepeli obali ye omemi ye na poto ou bafamille badesidaka na nsima mpona kozwela yo mwasi alors que non nzambe akozwa temps na ye akozwa le solution yango nazoloba ngai fona kitaka piskema mpona bela attention papa kita kaka mpona nga nalingi okitaka sur place omona makambo yango na miso na yo oyo ekosalema esalema so nzambe alobaki ye azali ya yo akozonga mpe ya yo soki mpe eza ya yo te esalemaka ndenge lolenge ye moko nzambe yango alingi ekoyebana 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 yo ibisa ngai uza nani donc position na yo eza nini toza ba relation privée kasi à partir ya lelo so ekokatana eza bien pour quelle raison mpona aza mwasi ya libala aza marie tala oyo akolukaki awa epi mpe awa epe eza cheye te eza cheye baparent na ye donc eza bien te soki otelema okende esalanga plaisir jeune homme munu oza mwana mobali kolinga kokotaka pardon s'il te plaît na pe so respect belé pardon otelema pena okende esalanga plaisir soko bimi nalobi tala écoute petit na s'il te plaît nalobi vraiment oyo kite makili ezokota ndako papa aza kolala telema kende esalanga plaisir konde na yo osali omoko esala bien te nalobi petit iloko nini osala s'il pesanga na plan moko pianga na loko omona penaki eloko nini petit eza nini barelation naza na bana yo osa bafantisi ebele na kati ya ndako okende eza mwa likita moko bosalaki mpo nango likita te aza mosali bala boyokaa te amosali bala bala botika ye tina de nini yango papa zéro so balobi aza mosali bala donc akozala na bami te zéro papa kasi bato balingi ovele pa bango tika oderanja milima bato bonjour papa akela bokoya mopaya ye te osango non papa naina corrigé bayokaka te so aza te ti fo simbele film ozoya bataille monsieur nasolana papa osolana papa nini yo nani tika moto ayelikama ndako papa likamoni non papa j'ai des relations avec nani non papa j'ai passé que rien en apana yango ekomi nango mabe papa leki na bino ya lolo aza kobenga azobenga eloko moko te abenga alobi azobenga bino tika na oyo nga nauti oyoka lelo papa yango juste biso mpa tokovanda biso kimia te lokwa tolinga bobila dawa tokovanda biso kimia te pena nalobi yokanga ye yoka maa bobila dawa azali mwasi ya mokonzi monene il faut qu'on respecte ayi mwasi ya président de la république mwasi monene oyo azali mwasi ya mokonzi ayaki mama présidente non maxi soki maxi ezali ne ndenge mosusu kocompare yango te avec maa bobila dawa jamais il ne faut pas bozala bamakambo ti lelo bolingi ozala kaka bozaka moto na makambo nyonso otoza moto yo papa yo olingi kokotela mwa mwasi wana afutaka yo
Après tout, azali bokilo. Bokilo pata kunya na bokilo. Comme nani bokilo na nani comment Lulé. Mais Lulé. Papa. Hein? C'est pas normal. Nan va prononcer divorcité. Ça toujours moi c'est Yana. Bino. Mais il faut pas mouiller ça. Ani ka bokilo no ngazene mo et puis par rapport à moi musala mo makamba ebisingai. Loba. Hein? Maka moi musala bango mwana musala bango abimisi papa na eko akoko constater donc albi pa makambo eza avant na bango chaque jour bazaka na ndako na bango papa des histoires pareil il faut tchanu makanzi papa lande lango maman wana elle ne peut pas dire ba bêtise aux autres Mireille le fait que ba bêtise ont continuer réaction mon côté ba mon na sens na biso bon bango peut kuna ba c'est terre na bango ba fa na babi bon et ça non ka ndengwana bazo couvrir moi na bango papa faisons quelque chose pour un problème à sauver grand yaya bino boko yoka sango zamu ko saka bino bomula ko matari ko matari ko kuna ta sango na batondo ko awa yaka boko ka sango matari ko yaka matari ko papa, nabi bino boko yoka tena mwana na ngai. Kuna kete mwana wana sali marie. Papa. Oye baka. Oye ko kana nini na lopango. Eloko na kosala yo. Banda obotama na basala yote. Ayera ngalme. Yera ngalme na petrol. Eloko ngala kosala yo. Banda obotama. Non ba eloko belota. Ça c'est violation. Moi c'est bato awa za marié, yo ra oto na ebo bimala e. So da mwana nzamba solo ni kwa kati. Nungwa, pesa. Oya yeso kufake zaka moke, oya yo kutaya moto. Koba. Koba nini koba? Koba bosala mwana mbala bato eloko te. Ezali foti na ete foti ne ya mwana biso. Koba kita mwana mbala batakene na ye koba. Kwani komidukira makambo yeye beka za mwasa libala kwani ezo koluka mibala batakishasa kitisa mwana mbala bataki. Mama ndikamune wati. Olingo bani yo? Papa kanisa. Na bingongo na eglise koki kene ba mama katolika si babani ko kosambe. Olingo za mwana mbala kasere to fena bakawa na kitwa kitisa mwana mbala batu. Lomba. Papa, eloko na kosala yo na lo monate. Ezali mbala liboso. Po na bili wana yo okukufa. Ale belela ya Yesu. Ya Yesu. Ngai mosumu na tikalaka. Ngai mosumu na tikalaka. Mokolo kenaki na kuruzi. Mokolo kufaki na kuruzi. Tozalaka mibale. Kasi moko atikala ya mabe ngai yo. Kasi ngai na tikalaki. Kamata molimo na ngai. Soma mekika. Kamata molimo na ngai. Na mi bwa kana bakunda yetu na lingi nini? Oko yawa. Ocho mtu na sebe. Na basiki sa olini. Koba, makama sera na tafla mala koba ko saba mwana mbala batute. Koba soko mo mekala so mi mana baba ta regional linga boma mutu. Tika mwana mbala bakakena ye. Zela mwana yo kangela ye. Zela mwana kangela ye. Mwana mbala ibele ko mokote. Tika mwana mbala bakakena. Koba. Koba to saba Kristo. Esiri. To saba santi. Mama papa obiki. Bana mama Maria papa ko sala boye. Na yoko osari obiki bon, nzela keleza la mwasi mona kati. Omo na ndenge. Kota la kati. Akota na kavu. Ye manze moyo ka mama ile mama Maria. Erike ya mokonzi ngondo Maria. Mama ye. Fuka. Akota toilette, mama akota toilette. Umbu toko bikaye. Papa. Osaka ta ba de pele. Tanga. Tanga breke. Makena don fait 15 ans. Dongo atake. Yo mama le jeune bimisa kota o mata o bimisa yi. Bani na kuko makamona ngai. Mwana na ngai zenda mobali na poto. Bato mususu bazali su ko koloka. Vous êtes fait pesa mwana yo toli yo to kama makana ngam na pe mwana toli. E bongo yo. Kenda uluka maxi zela ina kwe kule paye. E pa ya tendela kana ndenge zela ko kota la kana lo. Bido zali wapi? Pesa. Bido mama ya sika. Bido sika. Okomona. Tu fina zela. Tata mabe. Bakuna ya flama ngona ngo komisa. Tosolola na papa lek na bino ya lolo swam. Tosolola ki pona nini? Place ya zali. Ya plaza kuna. Il fallait que bango ba cadrer ya. Bango nyusu ndenge bazali wana.
na ba maman mabele ba tante na bino ba nini nyonso donc ba cadrer ye ozomona balobaki bakosolola na grand yaya ozomona ngo tozela mpe bango bayoka nanu likambo nini oyo grand yaya akodeside po bango mpe bazosepela nango te yoka s'il te plaît papa là je t'en prie s'il te plaît papa permettez-moi un peu n'expliquer leur moko ye grand yaya place afandi kuna est-ce que basi basili avant de la décision il faut rassembler maman mabele maman bomengo adu akamati na papa le kia lolo mais bango nyonso tout ba bêtise wana pourquoi grand yaya baki bako ben garde non parce que c'est que ba bêtise ya lolo maman mabele maman bomengo bazaki wapi papa c'est le moment sauvons notre grand frère si on va pas lui sauver c'est que retour wana choc en retour et qu'il y a la famille na biso papa non tu me dis non. Merci beaucoup. Merci beaucoup, papa. Je sais que bana pe bazo sepela te baleki ne bazo sepela te yango ba meka ba benga mere téléphone les temps bazar se réunit des bêtises continuent ici et nous maintenant nous sommes ridiculisés le fait que bandeko ya grand yaya oh ben c'est n'importe quoi te oyebi ya makamni so bakendenge nango malembe bakendengo na mbangu te hein mais oyebi que tu as raison hein poto na gishase zandenge moko te hein ezandenge moko te so qui chasse grand ya zalaki makambo zalaki ande mususu mais na pote zalinde mususu ba menaka kuna makamna bango na ndenge na bango moi j'en ai assez avec ma problème maxi hein. J'en ai assez avec ça bon et au sein ngasiko maintenant na bandomoi au fur et à mesure de me retirer de ça hein, j'oublie au moins que elle est au moins la femme de mon grand frère je veux me retirer de ça nayebi que le réseau ça le passe et surtout que c'est toi qui as représenté ton grand frère. C'est ma manifestation, Anna. C'est mon honneur. Juste à ce que tu es allé plus loin même. Il y a déchiré ma photo. Il y a manifestation, Anna. Nayebi et le réseau ça le passe. Dans mon négo déchiré ma photo tout. Oyo représenté que grand frère Nayo, grand yaya. Mais calme. Bakamnios bakendeke na malembe. Il y a toujours un fin. Fin zali. Dans ma communios. Ok, bananga. Ça, bokinga quand même. Mais oui, papa, on te comprend, mais cherchons au moins à sauver notre écoute. Hein, c'est ça. Vous voyez que l'obé zali anniversaire et à mort à maman Nabino. Ah bon? Oh. L'obé faut te connaître ma fleur. Hein? Mais toi, au moins, il s'avait dit de me rappeler. Et pas il bozo quand ça m'a kamaya na bino et pas nini lobi na ton photo que le cimetière to soko la place maman na bino yebi ke nga ezo sanga passe so bomoni ke na fanda ngi boye na zako zela po na yebi sabino donc na kasa boye bi or ke bino bobo sang. Je ne sais pas ce qui se passe chez vous. Pardon, s'il vous plaît. Hein. Je n'ai pas l'humeur à blaguer. Non, ça kana mututé là. Maman pardon, olim sanga. Na yebi ke maman pardon. Je m'en fous de qui me colle la bio, je m'en fous de la bio. En tout cas, je m'excuse pour ça. Pourquoi tu m'as dit que maman n'a maman n'a pas malade d'endeki. Bien pourquoi ça malade d'endeki. Eh, posez la vraie. Eh. Maman là les quatrièmes. Les premiers. Non, non, ce plan maïa. Eh, la camarade. Non, ce plan maïa on l'a dit. Yo, maman. On laisse engager. On laisse engager. On se mélange d'embatter. On fout de la ngaba assurance dans la pototé. Je m'en fous de vous. Donc ça n'a pas ça dans l'oba on gana lingi. S'il faut cracher, je dois cracher. Na moninga ni ya bimbalé ni ya mno sotika na katanda quoi. Je dis na lobi na zo bandela je n'ai pas peur de personne. Pour na camarade ya mututé. Pour notre sa camarade ya mututé bokanga bien. Donc na za moninga na binoti. Bwana droit robeta dadité. Na droit ya mamuto ngana lingi. Kobi mana muto ngana lingi. Et je le manqué ayeko manqué a manqué na nini. Mboko azoli yo so za nganga permettre de mo nganga. Je permets. Na yo côté. Mudale sanga nda maman pardon, je suis désolée na yo côté lelo. Tout c'est trop. Jamais maman oh yo c'est les messiba tout ça. Et les messiba. Maxi pour la nini. Pour la caméra qui tenait la main au tourner la batte. Maman tu m'as dit là besoin de ça ma belle. Respect. Ma belle non ça la maman. Maman décider pour la mon paya. Maman manga maman on a poto. Yo. Ni. Na na dia. Nicolas dada yake on dit. Yo mais quand même non on se cache. Non on se la police. Mais quand moi mbara matin na Nicolas kuna. Mais vraiment maman papa ça va comme ça l'état tout na. Akufi. Mais non papa ça ne va pas. Ça va pour ça.
Mais la vie est comme nous. Papa, toi, kana. On a bien le premier épisode. Pas rien ballon. Là, il seulement si tu es un homme, fais-le. Salaud! Je te l'ai mis payé, on dit que tu vas aller il faut ton karaté, maman. Kende! Tu nous vas Kende photo. Je te permets Kende! Alors, comment ça voler? On s'en dit pour Kende. On s'en dit pour Kende. Alors, par contre, ça ouvert. Va te faire comme ça bizarre. Mais Soukoli m'a beaucoup. C'est quoi ça? Mais tu vas emmerder. Non, le matin, le matin, c'est maman, on sait. Va te canaliser. Ok? C'est pour la table. C'est pas normal. C'est pas normal. C'est mon argent. C'est mon argent. Maxi. Je suis désolé. Désolé? À moi? Espèce de bande vidéo. Ça ni à moi. Yo, désolé, a marqué la copie pour les noms. N'a pas la copie d'ailleurs. La copie de la chambre, kuna. Désolé, yo, tika kaka, tika. Pourquoi la biloko nyebi. Malamu na bota na ngai te. Bongo na mutaboti na mutaboti te bo. Hein? Na kobot. Oka na bota ke ko. Non, va moniter. Makamona ko sala ndako yo. Lokola bango, ya mutakele poto asumela biloko ndako nyo sesa ya ngai. Kana television. Ukoroka sio sango na ngai. Ngomba bali. Nyoso, motokola ni banda. Nakubenga Marie France. Ari, asala na biloko. Nane mi. Nasika mo dopema. Nane ki mo dobate. Hello ko ni nasala de. Okile poto, mo ba do na ye. Ba suba po magule mbongo. Ngaka ko bate. Tangu. Nasala mo dopema. Akuru sana. Manager, tala, nga epo na yebisa yoko. Donc, nga na kosa, nesina yebi. Nyoso de Londres zo sana yebi. Bozo sala manager, na biso ki nesina yebi. Na biso ki na oloba trop te manager. Na oloba trop te mena yende ko yebisa yo. Nga na kosa, pour nasina mene ba enquête na ngai. Donc, nasina découvrir nyoso pe mokile se yebi. Donc, na yebisi yoko. Manager na do pesa makanda. Po yonde mtozo mema de Londres. Yonde na yebisi manager. Nga na kosala. So la police ezwinga te. Mira pembe nde mtezwa. Neso ngana kozala na mira pembe mwana mwasi wana akozala na hôpital. Tona mama yemo, tona na cimetière manager ngana lobi yango. Lobi ngana ote. O expliquer na nini na tuyo. Yokana sike, omoneza yoka mère. Omonanga nde tokanga na vie. Nga vie tokenda na ye, tokemamba ndulu. Fanda manager, fanda. Appelle le pesa na téléphone, m'appelle à ezala ya nini? Ya nani na tuni yo? Ya nani? Yoka, mais bafanatique babengaka vie baproducteur babenga vie mbula combien nga tovana de Londres makambo ezala te kaka lelo na biso manager na sina découvrir tout okoexpliquer nga utelo te mais jebi bien pe na yanki okosanga nelo te obi okosanga nelo nga siko fleur na mona ka ba pasi na contribuer ba mbongo na nga na pesa na bandula na mino ba ndula na de Londres bimsa combien nga nem na bimisa mbongo yoki nga na osala manager mokile ganga mokile ba ke fleur andoki. Ok, na ebisio déjà. Mais yoka tita muteme wana siko mais yoka ma après. On va ngani. Téléphone yako pesa mkolele pe de Londres. Na bengaki. Nani? Yoka, mais yoka na yoka na hotel. Na yoka na hotel. Ngana ko sala manager. Mais bazo benga vie pour le makambo ba studio te aussi azo compte mère. Donc ngana na même problème. Ma présente yoka. Na roya na parler to causer. Bata bazo benga pona mama banga ki. Mais na regretté donc comme me solo mukala moka vir na mukala te na ne tozo tambola na pona ma contact bien
C'est pas comme vous avez fait mon vrai bazole la vieille makambo tout pepelé. Va na vie zoli on a sorti na soro die. Olalit, viens ça va vrai mon ba Hollande ba uta ba mitili. Hein ba Claudine Chongo bazoya ba ota bala. Ba meni choya ka maman continue na Londres bazoya ba ota bala kaka yo. Va na yo fo mon bala on a mike pam boya na ngwana. Mama Kalunga. Mama. Yango yukuma mama banda kala utaki biloko na moto madesi na nebedite loso na nebedite okomi na musala kosukola basani mama bongo soki na te biloko na moto na koti lisu na kati ya moto ezotoka nango bareponse wana ozalaka nango wana mpe yebaka banani oyo okatelaka mangala na moto yango oyo azwaki oyo na musala mama Kalunga nakoyebisa ye kala te etikali moki abenga na yo ozoyokanga nasali nini te ozala mangala mabe yo kobanga teke oyo mobali ya mama na patron na ngai oyo awutaki poto akozwaki na musala okobanga teke oyo mama na patron na ngai oyo awutaki poto azwaki na musala mutu nyonso epa na yo kaka kokata mangala oyebi teke Ursule aza patron na yo 2 minutes aza patron na yo kasi na Ursule ko vedi bino nyonso kasi biso nyonso ko Ursule nyoko anti mpona nini mpo aza mwana na ngai ya suka amwana moke epa na yo koki kozala patron te aza patron na ofoto sa ifo banga seke na bato ya quartier bazaka ba patron bato ya quartier okotisa bango na lupango na nga ndenge nini bango baza ba patron na nga baza ba voisin ndenge obenga bango ba patron est ce que yo mutu nosalanga malamu nakoyeba te wana fo tokende sene pepe okende sene pepe kotala yo soko ozala liboma na yo awa te yokanga malamu nayebisa kwa tout moment soki ameki kotika bilamba bana na ngai wana fo yeba ndenge akosukola yango 2 minutes nga wataka mingi ba jean okotaki apona musala wana oyoki ka apona maxi te oyoki apona bango nyonso baza ba patron oyoki ngai sikoyo wana ozokende oyo lupango nani mama limbisanga po nazalaki nde na liloba tosolola mwa moke bongo bandaka nano ozenga na lobilobi ebele alimbisanga po ntango mosusu ntango nakoloboloba kaka na kati lingala mais Jésus eloko babomelaka ye vérité mais vérité wana omoni soki olobi yango na ndenge ya propre esalaka bien mais soki olobi yango na langage moko ya impolitesse omoni tokoyokana te ngai nde nayebaka kodifferencie makambo te bon likambo te na ndimi oyo tosolola mais ezala maloba moko ya kimia ya limiemia mpe ya boboto loba nanga sikoyo ezala ya boboto ndenge olobi mama moto asilika te bizali magisi azalaka nango alanda nani mpo ndenge namonelaka yo oza kimia boboto bondeko antuka ndenge ozalelaka na ndimi te ubien basanzaka yo na maternité bapesi yo mwana motu mosusu to makila kaka euti epa papa kobe eleki nde ekosala ye limbisanga mama mpo ntango mosusu okanisa mabe ezaka motuna omoni question wana oyo otuni mama Kalunga elongwe wapi veut dire oyebi te ndenge nini okoki korépondre donc soki na 4 jours examen d'état ozongeli lisusu fosaka makasi ozwa mama Kalunga omoni question wana otuni ngai kotuna ngo lisusu te mbala suka mwana yaka na ndenge na ye soki eloko ndenge wana ndenge ozoloba ndenge wana mwana wana alandi makila na yo mama tomona ko ezaka kimia alandi batata mwasi na yo ko basuka yoki yo ndenge wana okobima awa na elikuta te mpe na makila ezotanga wana na nzoto yo tuna mama yo boto oza na bana babotamaka mwana ndenge na ye oyo maxi na ngai oyo nayebi te mais likambo ndako na kokota te mbala suka limbisanga mama zela nanu te mama po mon tolobaki kanda te zuwa te mais yo bandi komata ata kutu tozomona bapareil mosusu sikoyo ozoloba po tuka ngai te mama mwana nzambe atukamaka te mama ata bapareil yango ebimi mikolo mama nazoyoka kaka 2 sim double sim mais oyo aye aza na combien de sim ata balobi mwasi kitoko yango mibali 7 bazolanda na 7 mama te eza likambo topesa conseil tobongisa mpo moni yo boti me ntango tie na mokili akomi ya moto nyonso pesaka conseil mpe soko evite nanu kolia mama kota mabondeli ata mwana na yo siko natuni ya mama yo kota na ndako na ngai
po ya kokoto profond ya makambo ndako na nga tokoma ya Moïse soki abotamaka na Egypte ezaka po abikisa bana Israel soki tembela abotamaka te nasola comprendre yo nde moto ye kobikisa libota na ngai yo nde moto ye kobikisa libota na ngai nakozala mpe Moïse mama evite kolia sikotelaka na mabonde namemaka yo epanga nanga nasambelaka namemaka yo kasi nga natiyelaka biloko sali ntongo nazomona sani pole maxi soki aye bakolukila solution ozoyoka ya nini koma omoni soki na mokolo banana na yo ya solo na komema ngambo beglise catholique ekosambwa koma mama maria ekokufa ozali motu moko omoni esengeli moto ya na lupango kaka biso mbai totikali awa nazwi yo na baloli okingo to naki kotya yo na kivu wana na kati ya wese bongo yoka nti molimo na nga motu moto asimbango nzambe ti okoboma nonga mama okolongola nonga mosala mais lobi nango okopesa nga raison po conseil nazopeyaya eloko ya malamu eswaka me nga natuni yo yaki na ndako na ngai mpo oyo kokota baproblème na ngai ndenge olobi ke ozali soki Joseph soki Moïse oye kolibere ndako na ngai peuple ya Israel nde yo nayebaki Moïse yoka nti na ndako ya Pharaon akendaki nini poka na libération yoka nti nini mama yango ye mpe ya libération eza mbasuka mbala liboso likala bana mwana akokotaka te maxi soki aye na kozwila solution à la porte okobima ubie koba soki aye na koyebisa ye makambo nyonso ozoloba moni ye boye mama oza mama ngai naza mama te na koyebisa koba pongo na ngoni ekomi lokola nti kosakana mama mama ezaka boye te mama kalunga te boevite kolia bana misala mosusu mpe bazobebisa mabota ya bato boevite kolia bolalaka na se yebisa papa bolala na mbetu mingi bolalaka na se bobuka mabolongo mpona mwana bino bolembaka mbetu te ata bolongoli ngai nakokufa mpe te me susi nange ezali na dégage nabimisa oyo nyonso naza nango comme vérité ntina kokende ne kulusu vérité nyonso esetikali Elsa yeyo. Bayeba kreza na kwasa. Ole sanga ipo suseleki. Suseleki. Ofana ke sasa usala ke numba. Oyebi ne mbana otimba na banao. Kana mesaba na mabele koloka. Nako mesaba na mabele te. Bango bakamarani bayaka mikolo nyonso na ndako bango mpe bayaka kobimisa ngai basali mabe yo moliki sasa paradis me oza kolonga outiki sasa mboka pasi nalongoli yo kuna na ye na yo awa ofandi kimia alors soki sasa okesalaki ndumba eza koloko niata yango ya koniata olokaki yango ya koloko oniataki ndumba ya koniata vraiment oniataki ndumba bango bazozokisa ozobimaitu babimisi nga lelo mpo bamoni ke nga mbai lelo aza na susi mingi naye kolongola mwa susi po makambo azosalakisa eza babétise ti ndumba bulawa yo ndumba bulawa yo bula nani tokobenga ndumba bulawa yo bula na muyibi baza ndenge moko oza muyibi ya mwasi pasi onga namoni na kayu natindi yo lakisasa namemi ngambo ndumba muyibi mabundi munene oyo ye ya pamba ayakisasa bamona yo grave bamona yo grave te eza nde dendo mafuta bayandula yo na kiyanduku soko koyanduka te nyama nguwa
à l'engue beaucoup. Bonjour. Bonjour. Soit disant sœur na bino a outi poto za. Soit disant azara ati. Toi na outi poto solo penaza a. Na a besoin. Non, mon secrétaire naza. Avant au lege pas il faut passer par là. Maman Nabi n'a besoin na yemo en personne yote. Nabi azate. Donc on pas besoin mon manière de poser question. Si vous avez éduqué, c'est pas la même chose, mal élevé. Ce qu'on a dans la bino. Am ko na la sœur nanga. Pourquoi tu n'as pas été? Na tourner na loyenge encore. Kola sanga ça pité pour la tourner na loyenge encore. Makam sœur na bino uti potenda auti na kindumba na na poto. Aye ko sale lango ana Kinshasa. Aye po linga mibala. Batazo kata sonite. Na na peso to kuta na na fara. Donc na tale soka zandeni. Ndengo uti pa na bino. Tiki maloba kuna oye ko lobela ba. Donc il faut sala likopa bino nyonso. Hein? Bolinga ka mibala batu, loko ya uti poto, bozwa ka mibala batu bo pesiye. Aya ko saki ndumba yaki ko sa marchandise kana. Mbali ya mama, tu ko bato za niveau na ngati. Oza niveau na ngati tande ko. Parce niveau te yo niveau mabe. Niveau mabe te. Moi si te ko niveau mabe te. Niveau ba sida. Niveau ba kisena maladi boye. Moi c'est bon. Makaluka tika no ko si weni. Eza ba yo titi. Oh mwana bino kindumba zo sala zoya zo na te biloko mi tanga tingana na. Yango yo ko lati. Na yaki babi tango lo ba zo pause. O lubu taya o lo ba to yoka yo. O lo ba to yo koti. Oza anniversaire na ngati. Pour mo lek na temi yako, o te mama Maxité. Maxi a vrai chéri. Moni o mbele ngo mbali salité wana. Allo ka fu pas papa nga mo na ko lingeti. Tu veux berger était à moi bien qu'elle lire moi le connais pas quand on va sauter de l'angle musicien moi c'est la messe mobile na messe c'est que nani assemble la kanani yo mo ni fuma ndenga na sabo na kotu otuliko moi si le kwanga na kotu otuli na tulite mama pona boy ko sa mobulu na kangama na mbali na ngama ana yele kwa uti poto ayira mobile na ngama dans la message on a tikele ba firmo bo slor ayaki wa moi c'est de Londres ayebi na ça yo kita to yo na ekito kutana ngana fara et puis le quoi la kuti ete Dieu merci o sebe lote ko la kuta kingali au sengelo so ki na kuta ki oyena biloko mama ozana banani na Gana zoka nzana bambwa. Yanzu soko kuti yo kutindile bambwa. Lokwa na yaki pona sa comédia boko mo sekisa ngai. Wa mezate mama lobonga na tikele yebisa nga. Na kota ba mezate. Ayebi yote. Na ko kotele malade puis poto la tanga kotonga. E mwezebe. Ebele. Mbaso katsa kama ite. Mbaso katsa kama. Merci. Oh nga yebisi bino yango wana. O saka nanga na ko simba na nzoto. Simba ngai. Simba na nzoto. Yoza mwasabi yo mabandumba. Osali sama bandumba te. Osali sama bandumba po bali bosi. Baso kati sama maite. Osambwe. Bandumba. Otulie. Baso kati sama maite. Baso kati sama maite. Baso kati sama maite. Baso kati sama maite. Asuki te. Bongo ye pe de suka tayo. Nam oyo ni susu mbali. Ye fa de misiba. Comme ça tout na raya nyoso. Tu dois aller sur le liépi. Moi to kutika bi bosa bati mtu ezaki yango mo ka kuti. Ezani ne za kisa simba ki ami. Te yongo babisa, yongo babisa. Mbase kansa kama ite. Soka kutaki ya. Mbase kati sakama ite. Mbase kati sakama ite. Nzambe n'a pas inspiré yo pour que yo le mananga. Mais tu es malade, maman. Ça ne va pas ici dans ta caboche, ça ne va pas. Il y a quelque chose qui cloche ou comment? Je ne suis pas ta fille, je ne serai jamais ta fille. Okinga, tu es une pauvre malheureuse sur le côté wapi. Donc tu n'es pas là pour me commander. Écoute-moi bien. Banda lelo. Ne répète plus jamais ça. Plus jamais, je dis plus jamais ça. Irsine! Irsine! Soit pour ça, bon, là, soit disant, soit des comptes finaux. Tu me l'as dit, je te paye, tu fous! Dehors, hors de ma famille. Hors de ma famille, je te dis. On le retient le quoi, wapi? Yeah, Nino. Et l'autre, il va ni pour ça, on le retient wapi?
cause audacieuse azwa audace ya koyebisa nga mpe nanga kino mibali ebele nanana ça ne va pas nasaka mabeni nalukaka yo ozwa mosala. Oh merde. Via bato etali yo nini yango. Vous êtes courageuse, mamie. Laissez-moi un peu te dire ça. On te permet de loin pas Nabino et tu viens encore ici. Hein? Tala. Puisque vous avez moi, ça ton frère, je ne veux pas te déranger. Je vais te dire une chose, Loulé. S'il te plaît, reprends un peu ce que tu as dit. Tu n'avais même pas l'envie de venir ici. J'ai bien dit que je n'avais même pas envie de venir ici. S'il te plaît, Loulé. Si je suis par rapport à l'insistante si mon père n'était pas là, on doit papa yo, n'a bête malade que tu es. Oh, rentre là, tu étais. Qu'est-ce qui se passe? Au niveau de rentre là, tu étais. Oh, ya Loulé, tu connais mon expliquer. La faute là qui est au billet pour aller à l'hôtel. Tu vas m'en expliquer. Tala, maman Bobila, la reine de Saba. Eh? Et là on a Luka, ah pas pauvre, pas Messe Shaba. Et là on a et là on y. Et là on a Luka. On a accepté nous le français, nous on tanga mibali na kisasa na ba musicien, na ba nani. Nous sommes là. La femme ko ko ya na ko te na ko ko pila da. Bima. Ça va ni couper à Bima. Mami, mets-toi debout Bima. Bima. Ba français le palais de bani. Et toi tu n'as pas pamba ya kindumba. Batika na la vie. Mama la ngaye palon samuze. Bandeko. Nini? Non, la même manette. Nini? Mais bon, Nini? Ah, do Simba oh Maxi oh Maxi chéri Bonoeo Gaina salaka tero nazali na ngai ndumba Komo bako benga ngayo chéri Bonoe Kai baka Bonoe na kodede la mipali Sigita na kolata na loketo Sikle bandeko Gaina salaki makwela pena divorceo Koma pesinga yo chéri Bonoe Naina salaka tero nazali na ngai ndumba Kombo wako benga ngayo chéri Bonoe Mai baka Bonoe na kodede la mipali Sigida na kolata na loketo Sikle bandeko Mai baka Bonoe na kodede la mipali Sigida na kolata na loketo Sikle bandeko
ngai yo sheri bonowe ngai nazalaka te o nazali na ngai ndumba komo bakobenga ngai yo sheri bonowe ngai paka bonowe nakotendela mibali yo sigida nakolata na loketo sikne bandeko makwela pena divorceo como coba pesika yo sheri bonowe pena salakateo nazalina maidumba como bakomega kayo sheri bonowe kai paka bonowe nakotendela mibalio sigida nakolata na loketo sikne bandeko kai paka bonowe nakotendela mibalio sigida nakolata na loketo sikne bandeko pendant que Dadi, Marcel a Dadi n'a pas l'air. Donc il y a des Bazarabou, à Danigarabou, le déployer à qui les photos, ma tasse, à vous faire. Donc, Garabou. Pendant que Dadi n'a pas l'air. Mira esta, à la lait. Depuis, voilà, les matins, à une de moi, maintenant, la forme a une année. Mira esa chico, ahí donde cae agua. Il me bandio, la cara, il me bandio, la cara, il me bandio, il me bandio, la cara,